Mbote baboti, mbote bayekoli bozali kolanda biso na bandako. Nazali Dikitele, nasungaka Moseka na mateya apesaka bana. Mbote baninga bino baye bozali o ndako. Kombo ya ngai Lili, nazali mwana ya molakisi Moseka. Nazali moyekoli wa kelasi ya yambo, nalingaka koyoka masolo mingi. Mbote baninga bayekoli. Kombo ya ngai Dido. Nazali mwana ya molakisi Moseka. Nazali moyekoli wa kelasi ya ibale. Nalingaka kotanga mpe kokoma. Mbote baboti, mbote bayekoli, mbote baye banso bazali kolanda biso. Nazali molakisi Moseka. Nazali mama wa Dido na Lili. Natangisaka bana na ndako o eleko eye ya bokono bwa coronavirus mpe o eleko ya kelasi. Bayekoli, natombeli bino banso boyei bolamu o mateya. Botangi mpe bokomi mpo na bomoi. Botangi mpe bokomi mpo na bomoi ezali mateya mapesami na Minisitele ya Mateya ma Yambo, ma Ntei mpe ma Misala mya Maboko, na bokuse na lifalanse, EPST, elongo na lisanga Acceler 1, na lisungi lya misolo mya USAID mpe UKAID. Bayekoli, tokomi o eleko ya mateya ma biso, botangi mpe bokomi mpo na bomoi. Mateya Ma inei. Eteni. Botangi mpe bokomi. Kelasi. Ya yambo mpe ya ibale. Lili, Lelo tokoyekola mateya nini? Lelo tokoyoka lisolo Ndako ya libota. Tokosala masakola na maloba ma sika mpe tokoyanola na mituna mya lisolo tokoyoka. Nalembi kovanda na ndako. Nalingi nazonga na nga o kelasi. Lili, mpo nini ozali komilobela na mawa boye, yo moko? Nalembi, nalembi. Lili, teleme! Baninga baye bozali o ndako, bino mpe boteleme, toyemba nzembo maye ma motuya. Baninga, koyemba epesaka nzoto kolongonu. Toyemba, toyemba! Mayema motuya! Mayema motuya, botangi mpe bokomi. Mayema motuya, botangi mpe bokomi. Atako malali, Atako malali makonga bato ebele. Biso tokoyekola, biso tokotanga, biso tokokoma. Atako malali, atako malali makonga bato ebele. Tokozongela misala mya biso. Atako malali, Atako malali makonga bato ebele. Tokozongela nzela y'eteyelo. Tozali na elikya, malali makoleka, malali makoleka, makosila, nye, nye, makosila. Nasepeli lolenge toyembi, kasi mama Moseka, okoki kolakisa biso loyembo losusu? Ya solo Lili. Sikawa nakolakisa bino loyembo la alifabeti. Baninga bozali o ndako, tolanda na bokebi loyembo la alifabeti. Dido mpe bayekoli baye bozali kolanda o ndako, sikawa bokoyemba nsima ya Lili. Baninga, boyemba nsima wa ngai, A, B, D. Efege ikele mene o pct u. Ye, ze, ye, ze. Lili, Dido mpe bayekoli baye bozali kolanda o ndako, boteleme mpe boyemba loyembo elongo na molakisi Moseka. Sikawa, banso toyemba. A, B, D, E, F, G, I, K, L, M, N, O, P, C, T, U, V, W, Y, Z, Y, Z. Maboko! Bayekoli, sikawa bokolanda na bokebi lisolo Ndako ya libota, molakisi Moseka akobetela bino. Ndako ya libota. Libota lya biso lizali na bato banei, tata, mama, mozimi wa ngai ya mwasi Malata mpe ngai. Biso banso tofandaka ndako yoko, kasi ndako yango ewumeli mingi. Bifelo bisali mikaka, lokola bikweya, motondo molembi. Lokola ndako eye ewumeli mingi boye elingi ekweya, bokanisi te tata akosala nini? Tolanda mpo toyeba. Tata asangisi libota mobimba, akaboli makanisi ma kotonga ndako ya sika. Mama, ngai na Malata tosepeli mpe tolaki te tokosunga ye na botongi ndako ya sika. Lokola tata na libota bandimi kotonga ndako ya sika, mosala mwa botongi mobandi. Ndako yango ekobanda kotongama eleko kani? Bolanda na bokebi. Sima ya mikolo, mosala mobandi. Mama amemi libasa na mbonga. Ngai namemi mai mpe Malata amemi zelo. Tata asimbi gita mpe azali kotonga. Mikolo minso bifelo bikomata se komata. Motuka monene momemi mabanga mpe mabende. Bokanisi te Malata na ndeko wa ye bakosepela mpo nini? Boyoka! Ngai na Malata tokosepela mpo te moto na moto akozwa nsuku ya ye ya sika. Bokanisi te mosala mwa botongi ndako mokozwa mikolo boni? Bolanda mpo toyeba. Sima ya sanza yoko, ndako esili. Ndako ya sika etongami malamu, ezali kitoko pe monene. Bayekoli, namoni te bososoli lisolo Ndako ya libota. Baninga, maboko! Lili, Dido mpe bayekoli bozali kolanda o ndako. Lisolo nini molakisi Moseka auti kotanga? Molakisi Moseka auti kotanga lisolo Ndako ya biso. Bayekoli bozali o ndako. Maloba nini ma lisolo boyebi ndimbola te? Ngai mpe nayebi ndimbola ya liloba mozimi te. Malamu. Na lisolo toyoki lisakola, Tata, mama, mozimi wa ngai. Bayekoli bozali o ndako, liloba mozimi lizali kolakisa nini? Malamu mingi! Liloba mozimi lizali kolakisa moto oyo abotami nsima ya yo. Bayekoli, boyoka lisakola liye na liloba mozimi. Minzoto azali mozimi wa ngai. Sikawa, bayekoli baye bozali o ndako, moko moko asala lisakola na liloba mozimi. Boyoka lisakola lya ngai. Loyisa amemi mozimi wa ye. Baninga, boyoka lisakola lya ngai. Mozimi wa ye azali kolela. Bayekoli bino baye bozali o ndako, moko moko atangela biso nkombo ya mozimi wa ye. Bayekoli bino baye bozali o ndako, maloba nini masusu boyebi ndimbola te? Baninga, ngai nayebi ndimbola ya liloba gita te. Malamu. Na lisolo toyoki lisakola, Tata asimbi gita mpe azali kotonga. Bayekoli baye bozali kolanda biso o ndako, liloba gita lizali kolakisa nini? Liloba gita lizali kolakisa esaleli motongi ndako asalelaka ntango azali kotonga ndako. Babengi yango mpe mbeli ya maso. Bayekoli boyoka lisakola liye na liloba gita. Gita ya maso ebukani. Bayekoli bino baye bozali o ndako, moko moko asala lisakola na liloba gita. Baninga, boyoka lisakola lya ngai. Tata azwi gita ya sika. Boyoka mpe lisakola lya ngai. Gita ekwei na libulu. Bayekoli bino bozali o ndako, moko moko ayebisa moninga wa ye soki amona gita. Bayekoli bozali kolanda biso o ndako, maloba nini masusu boyebi ndimbola te? Nayebi ndimbola ya liloba suku te. Na lisolo, toyokaki lisakola, Moto moko moko akozwa suku ya ye. Bayekoli baye bozali o ndako, liloba suku lizali kolakisa nini? Liloba suku lizali eteni ya ndako eye tolalaka. Bayekoli bozali kolanda biso o ndako, moko moko asala lisakola na liloba suku. Boyoka lisakola lya ngai. Ndako ya biso ezali na suku isato. Ngai nazali na lisakola liye. Suku ya ngai ezali enene. Malamu mingi. Tolimboli maloba suku, mozimi mpe gita. Maboko. Mbote Lili, mbote Dido. Mbote Dikitele. Bopusana pene na ngai te. Mpo nini Dikitele alobi topusana pene na ye te? Mpe apesi biso mbote na loboko te. Nini ya mabe tosali ye? Azwi biso na likambo. Eh! Likambo yango nini? Lili, Dido, botika komipesa pasi pamba. Dikitele azali na likambo na bino te. Bosali mpe likambo ya mabe te. Dido, Lili, mpe bayekoli baye bozali o ndako, bolanda na bokebi. Dikitele apesi mbote ya loboko te mpo ezali lolenge la komibatela mpe kobatela bato basusu mpo na kozwa to mpe kopesa moninga bokono bwa coronavirus te. Kasi molakisi moseka, liboso tomonaki koteleme na metele yoko ya ntaka ya moto mosusu. Sikawa bolingi bobakisa lisusu likambo mosusu? Eh! Corona! Ezali se bongo. Lelo, tokomona lolenge la kopesana mbote. Kosimba moninga na loboko te, kaka kopepa loboko na mosika ya metele yoko ya ntaka. Namoni, molakisi moseka okoki kolakisa biso lolenge la kopesa mbote na ngonga eye ya bokono? Lili, Dido mpe bayekoli baye bozali o ndako, bason boteleme mpe bolanda. Lili, teleme na ntaka yoko ya metele na Dido. Bayekoli bozali o ndako, moko moko ateleme na metele yoko ya ntaka ya moninga wa ye. Sikawa, moko moko atombola loboko la ye la mobali. Tala moninga wa yo, ningisa loboko la yo mpe loba mbote. O eleko eye ya bokono bwa coronavirus, esengeli kopesa moninga mbote na mosika boye mpo na kokima kokabola malali to mpe kozwa malali. Lili, Dido, bomoni ntina napesi bino mbote na mosika? Namoni, kobanda lelo, nakopesaka moto nyonso mbote kaka na mosika, nakopepa loboko. Baninga baye bozali o ndako, bino mpe bopesa bato mbote bobele na kopepa loboko na mosika ya metele yoko ya ntaka. Bososoli malamu lolenge la kopesa mbote, maboko! Bayekoli, Mama Moseka akotanga lisusu lisolo Ndako ya libota. Bokolanda na bokebi pamba te na nsima bokoyanola na mituna. Ndako ya libota. Libota lya biso lizali na bato banei, tata, mama, mozimi wa ngai ya mwasi Malata mpe ngai. Biso banso tofandaka ndako yoko, kasi ndako yango eumeli mingi. Bifelo bisali mikaka lokola bikweya motondo molembi. Tata asangisi libota mobimba, akaboli makanisi ma kotonga ndako ya sika. Mama, ngai na Malata tosepeli mpe tolaki te tokosunga ye na botongi ndako ya sika. Nsima ya mikolo, mosala mobandi. Mama amemi libasa na mbonga. Ngai namemi mai mpe Malata amemi zelo. Tata asimbi gita mpe azali kotonga. Mikolo minso bifelo bikomata se komata. Motuka monene momemi mabanga mpe mabende. Ngai na Malata tokosepela mpo te moto na moto akozwa suku ya ye ya sika. Nsima ya sanza yoko, ndako esili. Ndako ya sika etongami malamu, ezali kitoko mpe monene. Bayekoli baye bozali o ndako, Namoni bolandi na bokebi litangi. Sikawa, boyanola na mituna. Soki ngonga ebeti, bokanisi mpe boloba na lombango eyano ya bino. Lisolo liye lizali kolobela libota lya nani? Lisolo liye lizali kolobela libota lya Dido. Libota lya Dido lizali na bato boni? Libota lya biso lizali na bato banei. Bayekoli, bolanda lisusu. Bayekoli, bino baye bozali o ndako, bato bango banani? Baninga, libota lizali na tata, mama, Malata mpe ngai. Bayekoli, bino baye bozali o ndako, ndako yango ezali ya sika to ya kala? Baninga, ndako yango ewumela. Bayekoli, tata asangisi libota mpo nini? Baninga, tata asangisi libota mpo akabola makanisi ma kotonga ndako ya sika. Bayekoli baye bozali o ndako, bolanda lisusu. Tata atongi ndako yango ye moko? Baninga, baninga, tata atongi ndako ye moko te, atongi yango na lisungi lya libota mobimba. Ndenge libota lisungi tata na botongi ndako, eloko nini lisusu mama akoki kosala mpo ya kobatela libota lya ye na bokono bwa coronavirus? Nayebi, mama asukolaka ndako malamu, bikuke bya ndako, maninisa, motute mwa liboka mpe biloko bisusu. Asalaka bongo pamba te virisi ya korona ewumelaka mingi na biloko biye tosalelaka. Malamu mingi. Bayekoli bozali o ndako. Eloko nini esusu tosimbaka mingi na ndako oyo tosengeli kosokola ntango inso? Biloko bisusu tosimbaka tango inso, telekomandi, sani, kopo, mesa. Baninga, tosimbaka pe bilamba, fungola ya ndako, ekuke. Malamu mingi. Boyoka mpe boyanola. Tata asimbaki nini mpo na botongi ndako? Baninga, tata asimbaki gita. Bayekoli baye bozali o ndako, mpo nini Malata na ndeko wa ye bazali na esengo? Baninga, Bazali na esengo mpo moto na moto azwi suku ya sika. Bayekoli bozali o ndako. Nani asungaka baboti ba ye na mosala mwa kotonga ndako? Ngai namemaka mai. Lili, Dido mpe bayekoli baye bozali o ndako, nini tokoki kosala na ndako ya biso mpo tokima bokono bwa coronavirus? Baninga ba ngai, tokosukola bikuke biso na alikole mpe biloko bisusu. Tokotika ndako seko peto. Boyanoli malamu na mituna. Maboko! Bayekoli baye bozali kolanda nga o ndako, sikawa bokosana. Bomilengeli? Bayekoli, bino baye bozali o ndako, nakoloba ndimbola ya maloba maye toyokaki na lisolo Ndako ya libota. Bayekoli, soki ndimbola ya liloba ezali solo, bobeti maboko mbala ibale. Soki ndimbola ezali solo te, botikali kimia. Bolandi? Wee! Baninga, tosana! Baninga, tosana! Mozimi azali moto oyo abotami sima na yo. Ya solo, baninga. Mozimi azali moto oyo abotami sima ya yo. Bolanda lisusu. Suku ezali ekuke. Mm-mm. Suku ezali ekuke te. Suku ezali eteni ya ndako eye tolalelaka. Bayekoli bozali o ndako, boyoka! Gita ezali esaleli ya motongi ndako. Malamu baninga. Bobeti maboko mpo gita ezali esaleli ya motongi ndako. Maboko bayekoli bozali kolanda o ndako. Bayekoli baye bozali o ndako, sima ya mateya, bobetela moto moko wa libota lya bino lisolo Ndako ya libota. Boyema eteni ya lisolo esepelisi bino mingi mpe bokoma lisakola lizali kolobela elili eye boyemi. Baboti, bosunga bana ba bino na kosala mosala mwa mateya nsima ya liteya bauti kolanda mpe bosunga bango na botosi mibeko mya bomibateli mpo na kokima bokono bwa COVID-19. Bosunga bango mpe mpo na kolengele liteya likoya mbala ya nsima. Ata o eleko ya kelasi, bosunga bango balekisa ngonga elai na misala mya ndako to mpe na kosakana te, kasi bokoba kosunga bango balanda mateya na ladio mpe mateya ma kelasi. Bouti koyoka botangi mpe bokomi mpo na bomoi, liteya lipesami na Minisitele ya Mateya ma Yambo, ma Ntei mpe ya Misala mya Maboko, na bokuse na lifalanse, EPST, elongo na lisanga Acceler 1, na lisalisi lya misolo mya USAID mpe UKAID. Botikala malamu, tokutani mbala ya sima.